apesi biso lobi tozalaki na introduction lobi tomekaki kokota na likambo na biso ndenge biso to comprendre yango parce que Révérend Lukezo ako aborder na lolenge na ye moto na moto ako aborder ndenge Molimo Mosantu akotina liboso na banda soki yozalaka na Bible na micro pembeni c'est mieux autant que la biso Jérémie chapitre 1er verset 12. Jérémie 1 verset 12. Jérémie chapitre Yagoso était zomi nami balé. Bongo Yahweh alobi na ngai ezali ya solo pamba te na kokengela pona kokokisa maloba na ngai. Amen. Oki ba congolais. Congolais so azo traduire texte ti azo corrompre na texte. Ça, c'est sérieux. Révérend azongela ngo lisusu bato po baza na français batala Jérémie chapitre 1er verset 12. Kutangi na kombo na Yesu. Bolandango bien bao baza na Bible ya français balandango bien. Bongo Yahweh alobi na ngai ezali ya solo pamba te na kokengela pona kokokisa maloba na ngai. Amen. Baba se koko bana verset 11 na yokanga. Verset 11 tutangi balobi Yahweh atuni ngai boye Yeremia ozali komona nini nazongisi nazali komona etape ya lidame. Bongo Yahweh alobi na ngai ezali ya solo pamba te na kokengela pona kokokisa maloba na ngai. Amen. Bon. Pesa. Moi mayele moke na kota likambo na ngai liboso pour permettre lobi na koka ko atterrir ko kita bien. Ndenge nazawa makasi nyonso nazalaki nango esili e nazomona révérend
un problème très sérieux. Nalingi na pokwa na lelo yo oyo kaelanga ite oyeba pourquoi mboka na biso ya Congo ezali pasi makasi mingi po tokoka kobonga. Oyeba pourquoi ba église na biso eza na ba problème. Oyeba pourquoi vie na yo eza na ba problème. Et oya komeka koyoka nga na pokwa na lelo na kanisi ke akoki kozala parmi bato na esengo. Soki ezalaki boye te nalingaki na te yana kotia te na bandi kopesa bino kaka yango totunani mituna mpo oyoka ngo bien. Mais oyo ya dictature oyo bapaya paser bazalaka nango na bateyi kaka ye moko azoloba epi na makate yoka ndenge bazotraduire yango na mangala. Papa olobi nini na mangala? Pomo na esika désordre ezokode. Yahweh atuni ngai boye. Yahweh atuni ngai boye. Est-ce que la parole de Dieu me fit adresser bazotraduire yango na Yahweh atuni ngai? Ça c'est l'art du Congolais. Naba universitaire, naba homme politique, sans y a responsabilité ezalakate. Bazolo banaye, ya lingi kaka batuna kaba kesi ya mwana ozomona. Moto aye kosenga yo alobi bon, nazana problème ya Minerval. Au lieu ka yebisa yo ke non, Minerval basengi par exemple $100, nazana $50. Nazozanga $50. Alingi kaka yo bada kotuna yo ba question. Minerval ngo ezali combien? Yo zana combien? Etikali combien? Okope kodate ni. Sadi moto koki koloba likambo mbala moko te na tango mokuse. Balobi la parole de l'Éternel me fit adresser. Yahweh alobelinga. Mais kuna balobi Yahweh atolinga. Or, question ezoyi ande na sima. Ça c'est la première chose. Georges yoka na 12 autres wuti kota. Na Bible yanga na zanango balobi bo. Et l'Éternel me dit, tu as bien vu. C'est que dans la bateau sur ma talaka, mais maman n'a pas mal monté. Ça dit l'église est pour que vous allez là pour les gens qui ont passé par bateau. My God. Bah Congolais tellement bah yébi na français te aujourd'hui na moto comment ça va lobby ça va bien mais il me dit après au lindo que la yébi si lobby papa est-ce que au bout sunganga ta na 500 francs congolais pour na baksa na ticket moto a wuti ko yébi ça que ça va bien. Parce que quand les choses ne marchent pas, Congolais ont que ça marche. Quand rien ne va, Congolais ont que tout va bien. Si tout va comment tout va bien en Jésus. Bino Yesu na bino wana bokomona. Tout va bien en Jésus. Parce que la formule Landangai, alobi, tu as bien vu. C'est que même Nzambe, azozala un observateur averti. Azokenge la vie ya moto. Soki omoni malamu te, akoyebisa omoni malamu te. Alobi, omoni yango bien. Mais yoka, likabo moneno eza kozala. Na Bible nanga balobi boye. Car je veille sur ma parole pour les équiter. Nazali ko kengela liloba nanga po esala nini ekokisama yoka lingana ndenge aza kotraduire nazali ko kengela maloba nanga awe eza liloba kuna na lingana basali nini maloba
yango zomona vie na biso ezala meme libanda ya nzambe moto alingi kaka aza na likambo atuni oyo moto mabe atuni oyo moto alingi kaka asangisa maloba ya bato ndenge na ndenge moto oyo alingi kokenda liboso soki abandi koyoka biyoka ya bato vi na ye esali nini? Comment voulez-vous nzambe yemo kalobi je veille sur ma parole bino boya ko komisa ye malobebele nzambe alobaka malobebele te moto ya yebi parce que azaka congolais te ça certainement il n'était pas congolais alobi mokonzi loba kaka liloba mais soki ba congolais balobi oui ata nzambe alobi mais il faut boyoka Papa c'est tanga ngoli sus. Papa c'est tanga ngoli sus. Bongo Yahweh alobi na ngai ezali ya solo pamba te nakokengela mpona kokisa maloba na ngai. Aya tata nzambe ngai Yesu Masia. Bandeko pardon bopesa nga temps pesa nga mwangu ka muke. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Que vois-tu, Jérémie? J'ai répondu, je vois une branche d'amandier. Azotou na ye omoni ni. Congolais bato ba traduire Bible na lingala question wana ya omoni ni. Réponse na ko ezali il faut yebisa ye loko oyo omoni. Mais la réponse ya lingala. La réponse ya lingala. Zongela verset 11 par pasteur. Verset 11. Yahweh atuni ngai boye mais moto azomona bato bakokani na banani banzete mais kana nokozala makambo te. C'est ça la mort de l'église. Nzambe azoloba ke nga naza kosurveille liloba oyo nga nalobi nazokengela yango soki oyoki maloba mosusu ewuti libanda eza lisusu ya ngai te moye nga nakengela oyo wana eza te. Je ne veille que sur ma parole, pas mes paroles. Bible ezoloba na psaume que Dieu dit mais bato na mokili bazoyoka ke alobi makambo ndenge na ndenge yango tozomona bondimi na biso ezalaka kaka ya kotema tozoya kosambela tala kosambela ebele mais après kosambela soki bayebisi ye omoni tata wana nde moto alobaka yo abosani parole eza koloba ke mokengeli na Israel animbaka te alalaka te. Est-ce que vous koloba amen ya bien? Abosani ke nzambe alobi oyo nga na simbi na loboko moto akobotola ye asate. Abosani ke Bible elobi ke oyo akotumola mwana na nga amitieli ye moko misapi na nini na misu yebisanga soki nzambe alobi oyo akosimba yo aza na probleme na ngai nzambe moto akobotola yo na maboko na nga aza te yebisa ngai ndoki nani oyo oyebi oyo aleki Yesu na makasi nani oyo aleki nzambe na munene moto moko aleki nzambe na nguya siko soki nzambe na nguya alobi et voici yokanga alobi et voici tala nazali elongo na yo mikolo nyon elingi koloba ata na ke na wese diminue mwa mikro ata na ke na wese azelongo nanga ata na ke na bangando ya luoze azelongo nanga ata na ke na cimetière azelongo nanga ata na lani na sambeli te azelongo nanga
il m'abandonnera jamais. Voilà, de même que j'ai été avec Moïse, voici je suis encore avec toi. Parce que celui qui est en moi est plus puissant que celui qui est dans le monde. Et c'est mon Azawa. Oui, mon collègue Géazi, bazana problème. Bazola la pongi yena Élysée. Baladi pongi wana banguna nyonso bandoki nyonso babuti na lozi na babuti na tande mbelo kuna na bandu babuti na Kasai. Baye bazingeli bangu. Bala mukana tongo boy. Géazi bazalaka congolais. Géazi. Ndandenge na kanisa. Géazi tata na ya zaki moto abandu. Mama na moto abakungu. Jésus. Ce qui va porter à Géazi bazalaka bangala. Réponse est quand dans ndenge mususu. Pour moto ya ba Kongo na bandu bango kali komuke dodo ko tata. Dodo ko makamonios. Parce bangala bazali ko yeko ya sala nini? Eya. Géazi ala mukana tongo atali ngomba nyonso. Bato basoda bazingi ateko yebisa motei prophète toluki makam. Mais bato bazawana tozokoka bango te. Prophète atili alobi kendo tala bango ayeko tala bango alobi badana bibunde ya ndenge nini alobi badana bibunde ya mabende alobi ayo Géazi odazo ba oza congolais bawo tozana bango bazana bibunde ya mabende te bazana ba char de feu. Est-ce que Motomoka Kolo va mener à bien? Pourquoi? Alors, parce que Élysée a yebaki que li bende nyonso soki otie yango na moto et kozala liquéfié forme nango ezali nini? Ebele. Mais bango bazana ba char de feu oyo eko éliminer bibundeli nyonso ya banguna na bango. Et le Dieu que nous adorons s'appelle le feu dévorant. C'est que quel que soit Bandokyo Bakotel Melanga, la parole de Dieu me dit, ne craignez rien, parce que je veille sur toi, je veille sur ma parole, et ne sors jamais sans avoir accompli des choses. Motomoka Zolo Melanga amène ya bien gana yoka ngomala. Et na yeko yedisa motomoka na popo na lelo, Bandoki na yo bakokoka yo te. Banguna na yo bakokoka yo te. Bayini na yo bakokoka yo te. Ata batongi yo bakokoka na bango yo te. Au nom de... C'est pourquoi bino bandoki nyonso boza na quartier oyo. Soki bokoloka église oyo bokokoka te. Na yo pe motozo sambela soki oyeisaka motema ya bato kilo lelo abu bia nzamba do fumbola bana na ye au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Parole de l'Éternel. Amen. Alors je veille sur ma parole. Maman tika biyoka yoka, tika biyoka yoka. Okobungisa nzela na biyoka yoka ya bato. Ngomba lobi na nga. Antuka na soko zo continue kaka na chorale wana bakolia yo. Na kate na wende zanga bando. Ngoka kopikola église wana na ndimiki ndoki nayo. Lala bango bazoloka biso tozo tonga loba mene ya bienga na yo. Lala bango bazoloka mabale zo salama. Bazoloka bato bazomota. Bazoloka bato bazovoyager. Bazoloka bato bazopambwama. Bazoloka makambo zo salama. Parce que celui qui est en nous est plus puissant que Satan le diable. Azana makasi yakobiki za biloko nyonso ya Satana. Akolonga kabiso de au nom de Dieu ne veille pas
sur ses paroles. Il veille sur sa parole. Na liloba oya ye alobi. Pe alobi amote ke maloba nanga alobi liloba nanga soki ebimi ezonga ka ofelete. D'où vient ma Congolais? Ba Congolais, il y a mon autre monde. On former le gouvernement. Tous les États-Unis, tous les Canada, tous les Okuna, tous les Batalamuka, tous les SSC, tous les Bonabol. Papa, maintenant que j'ai la moitié pour la mi-temps de collègues à poser. Oh, on a besoin seulement d'une parole d'honneur. Maman, tozoko banango koyoka. Nzamba lobi tika koyoka biyoka yoka. Yoka kaka oyo nzamba lobi na bomo na yo. Un point, un trait. Parce que la parole de Dieu ne sort jamais sans effet. Soki ebimi ata lelo na tongo te lobi na pokwa ekokokisama. Bazolo banaye que tu as bien vu, ba Congolais ba boyina eloko wana ya tu as bien vu. Yango zomona ba Congolais, makamona je bien c'est sérieux. Yango zomona ba Congolais neti libulu na bino ezawana. Oyo zobi manale ba bino wana. Ese pour bino bato bosala kana commune, pona ko bamba mwa libulu wana. Na ba gouverneur, na ba président, na ba bourgmestre, na ba nani. Parce que ni bamona kana bangote mokolo yo ba Congolais ba komona bien. Je suis très sérieux avec moi-même. La Bible dit tu as bien vu mokolo yo ba Congolais ba komona bien. Terese la bino ba kobuka yango ba matisi yango. Yo yebi pourquoi ngana wuti ko sala tout wa soki ba pesi ata ingénieur wa sala ki conception oyo ba pesi ekaka $10,000 ya ko bala mwasi te. Parce que la Congo ba mbongo ebimaka ya ko bala soki ba pesi ingénieur oyo $10,000 balobi fungola esikoyo afungoli yango 3 semaines après bokomona mai ezokangama lisusu awa te eleki likolo mpe ebandi koleka nango libre kodinda mpe ya bato oyo nyonso abu bia me lokola biso nyonso tomonaka te tomonaka eta oyo yango eza malamu. Quand quelqu'un ne voit pas bien moyen y a la différence entre l'homme mabene et l'homme malamu ezate. Et ce qui montre là que y a l'homme mabene malamu de moyen pense à décision ya ko bongisa ezate. Obenga mokolo mosusu na tuli bato bazo sala biloko na bino bisala sala wana. Na yebite na meme yango nini ekobunda mokongo na ye bato basotaka ye. Mama na niko mema bino na lola te na ngi lole kita. Amen. Bayebisi na ke misala wana po basala ngonde basala ki prévision 7 mois. Na tuna ki bango budget na yango budget o bakolia leta mbongo wana po bakongole batami yibitro basali biloko ya likolo wana tomalo bakasalo ya likolo boye baboyi yango basundoli mabende wana soki nga nasali demande ke bon mabende wana bolinga kosala eloko wana bopesa yango na se asala charpane bakolinga te mongo basalelaki mabende oyebi mabende wana keza stock awa na échanger soki tosali demande ke bapesa biso yango bakolinga mais babandaki kotimola wana basundoli yango kaka ndenge wana babandi mpe ko bino bozotanga kombo wana ko bino boyebi wana siko nazotuna yo nakosala biloko wana ya bamuton wana nakofungola nzelo ezowuta kulumba bafungoli yango ewuti na masina kuna na siforko
eye koleka boye bafungoli mpe mosusu awa eke na campus na kozala biloko ya bamuto wana oyo ya malamu wana soki bato bazomona bien te les réalités deviennent des mensonges. Maman, quand pouvoir est-ce que miso na yo au monde? Papa, na tout ni yoso ki miso na yo au monde. Papa, c'est pas dans ma boule trop. Akuta ni pena boule. Les tozonga kilobi mera tana kumila ya na tuni yebo siko zoki mvula boza ndenge nini age ko lapsanga o ya se wana sambla kande kuni siko c'est ma tete ezaya c'est ma tete ezaya likolo si on attend mon boula. Praise the Lord. Alléluia. Si on église elle est assez Alléluia. Nani mokonzi. Oh, soki tomona kamala. Moto na moto atale alobi jamais. Mais situation banemi bazalaki nango ezaki situation na bisote. Mais quand les gens ont pris conscience batuni bango situation ezandeli balobi ça ne va pas. Nebi alobi nanga moto naza na cour royale. Na bino bangoza na ba moyen te. Nous allons conjuguer nos efforts tokotia makasi na biso nyonso moto na moto sera ba moyen na ye. Et nous devons finir avec l'opprobre et la honte. Maman nalobi bien que soki moto azomona bien te c'est un problème papa. Non, et si vous avez une question, vous avez Congolais, peut-être que vous avez un aspect mokolo, mais vous avez un mananga ya suka ya koya wate. Tous les textes de Wuti Kotang. Tous ont dit si on a marque. Non, on a Mathieu, on a Mathieu. Tata Mathieu Ozawak. Bon, Mathieu a l'obibol. Lorsque Jésus fut descendu de la montagne, circonstance oyo, Yesu awuti likolo ya ngomba azokita. Premier contexte. Deuxième contexte, dans verset 5, comme Jésus entrait à Capernaum, kuna awuti kokita ngomba azobikisa. Awa azokita ngomba te azokota na mboka azobikisa. Na verset 14, elobibo. Jésus s'est rendu ensuite à la maison de Pierre. Awa azokita ngomba te azokota na mboka te. Mais Yesu azokenda na famille ya moninga na ye. Et à chaque circonstance et contexte na esika nesika azosala likambo. Maman, église ezalaka toza ko rond-point ya kofi te. Mokolo mosusu nazoteya na esika moko na nsango malamu. Na yoga kaka bato batako yema nyemo baluka pona Yesu. C'est ça non? Baluka pona Yesu. Misise ya
oyo azoki mema moto yazotambuza nzembo wake wa Yves. Okimi Yves. Yves. Abîmé dans l'écran. qui va m'engoter là passer à un micro Tel pas ça. oye baka refra wana ya baluka ya kawa oye baka ki wana ya baluka bona Yesu oye jango alitinda ya ozo sala pana mouvement Baluka toza corrompre beta maboko makasi tu peux penser à des choses comme ça. Bible n'a dit que nous devons aller de progrès en progrès. C'est-à-dire il faut que ça nini et salama. Mais les musiciens balobi moyen makambo etambola bongo et ça il faut to baluka ka baluka kofi balobi bongo lokola bino moko ba chrétien bozo baluka ngaka toza corrompre. Mais on ne marche que sur les cercles vicieux. Tigana poko na lelo oyo nyonso Yesu satana sala po bato ba évoluer te lelo bato ba fungwama nzamba mema bino musika makambo na bino changer lolenge ya komona makambo changer kona nguya nyonso a changer vie na yo a changer makambo libala na yo ya santé na yo ya makambo na yo lobelanga mana ya bien na yoka. Qu'est-ce qui me donne ça? J'ai compris que Yesu a la circonstance na batante. Ako kita likolo ya ngomba, awuti prière, akiti kaka na mabondeli, azako zerate que il faut tokoma na église. Kaka na place o bakutani na ye, azo sala musala. Akoti na mboka azo sala, azo contrôler nature, azo contrôler ba mboka, azo contrôler ba famille. Tika na poko na lelo, akota pe na famille na ye. Na lobi tika na poko na lelo, akota na RDC. Na lobi tika na poko na lelo, eza la tour ya CC matete. Soko lobeli na amena ya bien motema na nge kosepela. Ndenge makambo ezozala balobi na verset 2 na 3 bazoloba ke tango akiti akutani na lepreux moto ya maladi ya maba eza na caractéristique à peu près minene soki ozwi maladi ya maba ekokata biteni na yo ya nzoto ezokata matoi ezokata bambelo bini ekataka pena zolo komi gorille ekataka misapi okomi kobeta lokola basabo ekataka biteni ya nzoto maladi mabe. Deuxième caractéristique ya maladi ya lèpre echangeaka démarche eyaza na besoin ya peuple. Mais soki kaka zwi bokonzi mbala moko ngi soki mutuka na ye ezoleka lumba wana biloko moko ebandi koya soki ozali dere bakiti babandi kobeta yo filme moto oyo opesaki bokonzi. Mais toza na tata moko azalaka na mandat te bavotaka ye te kombo na ye Yesu Masihi elombe moba soki akuti yo na bokono na maladi ya kotika yo te ata na kati na zamba kolanda yo meme ata babwakisa musika kolanda yo soki olobeli nga mane na poko na lelo na kosepela motema nanga
bazala kotika ona nzala. Mais mwana mobali otovota te Yesu ya Nazareth. Ata boza ba million koleisa bino ti biloko ekotikala. Abwakizaka moto moko te, atalaka ba pauvre te, atalaka ba généraux te, atalaka ba sénateur na ba député te, ayambaka moto. Non, alors que venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Et je vais vous guérir de toutes vos infirmités et de toutes vos maladies. Tika na poko na lelo asimba yo. Na lobi tika na poko na lelo asimba yo. Na lobi tika na poko na lelo asimba yo. Mais si vous question akosimba yo lolenge nini? Na Bible ngana zanango ekomami boye makati. Un lépreux s'étant approché, se prosternant devant lui et dit, Seigneur, si tu le veux, tu peux me rendre pur. Kamisa eloko wana, soki tozalaki na campagne ya délivrance, lelo ndako yoka makana. Maman, nga nazokamwa biso bato abandundu na bakongo encore une fois. Moto abandundu na mukongo makati. Ato tieli ekiti pembeni boy. Omuna kama zozongisa mosi. Bango bakona ka pembeni na babote. Obotos yokangai. Mama Bible ezoloba boy. Na loi o ezana Israël soko tangi na Lévitique chapitre 13. Mobima okokuta ke soko dana maladi ya lait okoki kofanda na mboka ya bato te oza éloigné. Mais tata wana lobi ata bosala balwa ke na pusa ate nda lelo oye koya esala nini eya nazobuka ba mibeko ya société soki bapusa na kate nazokota lelo na mboka soki basimba ke lobe mobali te na kosimba ye na kopusa na musika te nazoyemisa moto moko na pokwa na lelo mibeko nyonso ya famille na yo o balobake bokobonga te okobala te okovoyage te okobota te lelo na kwa isi yango au nom de Jésus. Yo moto nyonso abwaka na musika akomona kako okomi moto na kati na société. Bao nyonso bazaka ona valeur te lelo elongo na Yesu Masia vi na Yesu ozala restaurer. Est-ce que vous koloba mbene ya bien? Ngana yeko comprendre que mokilo yo mama ezali kimfumu kyandwanina. Kimfumu kyandwanina. Koso muntu kakinwanina. Mokilo yo soki ozeli bato babunda pona yo okozela trop. Tata wana fanda na maladi ya le basali na nzambe baza basacrificateur baza moto akozokipe na ye asate jour wana lobi soki na kangi monoko vina nge kobomba te aye koloba lobi Yesu ngana ye pa na ba prophète te na ke pa na bato yo te famille nga basundolanga bana bana église basundolanga famille basundolanga bisubira ngeze pa na yo lokola yo yao na kozonga sima te motoka kanganga te encore ozana maladi ya lèpre nani yango akosimba yeko yango ezaka maladi contagieuse bazotala ndenge azokende mwana yo songa kuna alobi boya kosimba ngabo so kosimba bokozwa yango nazoyebisa yo 2019 etikala moto nyonso akosembola boko mpo asimba yo akokutana na Yesu na nzela na yo moto nyonso akosimba libala na yo akokutana na Yesu moto akosimba vi ya bana na yo wakopekisa bazwa bavisa bazwa bapaseport bazwa mabala bazwa kobota akokutana na elombe mobali oyo aza nkosi na libota na Yuda oyo aza nyoka ya motako tika nkosi na libota na Yuda atelema na nzela na yo alia bato nyonso oyo bakosimba yo kino tango volonté ya Nzambe ekokokisama onode moto akosimba yo aza te soki premier semestre ewuti koleka makambo esimbaki te mikolo tokoti oyo ezosimba
soki batiolaki yo na ebandeli ya ne oyo mikolo etikali oyo histoire ya vie na yo ezochange. Tata wana azoya na malade na ye apusani epa na Yesu ayebisi ye maître koyoka biyoka ya bato te sika na kuti koyebisa oke kolanda maloba ya bato te oza sirke ntango ye aza koya wana yoka bazoloba na etala zolo ekata na kuna azoya kutu azanga misapi azanga bambebu matoyi eza te nzoto misapi epola ye balobi bolobi tro nakobanga bino te nakoyoka bino te etali ngai te emame na bango te ata balobi bakochange eloko moko te. Soki moto ya lepre ayokaka maloba ya bato lokola bakongole mbalinga kobima na zamba te nazoyebisa yo ainsi parle l'homme de Dieu. Mama nasanza motoko etikali oyo esika nyonso batia yo soki na kati na njungu ekopasuka, soki batia yo na kati na ebale ekokauka, okabola maine ebale pamba yo bongwani te ata na kati na moto nayebi na kolo okatisa mabota na nguya ya loboko na yo yo nde nzambe na ndimi okosaka te. Nani akoki kosunga lokola yo mosantu yende nkolo na bomo oto na nguya mama ya kumama nzambe na biso ya mose te nzambe ya se matete tika kata libota na bibale soki batika bino na se na mai mabanga ekobima soki batia yo na kati na boloko baprizo ekofungama soki bakanga na minyama ekopasuka soki batia yo na cimetiere bacimetiere ekofungama onode enazoyebisa yo peu importe epai batia yo même na zamba il est le lion de la tribu de Juda. Amen. C'est pourquoi bandi kosala kaka na bangomba bakele kobwaka yo soki wapi libala na batia yango wapi mama bana kitoko yo oboti mabala baza te oboti bana mayele batanga baklase misala eza te batia mosala yango wapi bakanga yango wapi eze epai wapi ce soir oya yebi place batia yango azokenda kobimisa yango moto moko alobelanga amene ya bien te c'est pourquoi tata pasteur soki baye kofunda bajene fille oyo ke badandumba kondima te sere nga nazoloka bino bao nyonso bosi bokomi na age ya kobanda pokwa lelo ndenge ozokenda ti dimanche mibali bakobanda kobunda bituba likolo na yo moto moko azawa ekomika koleka wa ozonga boye okenda boye mado ozonga boye lufosi okenda boye mangit oya boye wenika okenda boye olalala yi akwakaka makofi ale nga leka jobunda bituma yo moto tala bantu olobi akoleka moninga makasi nda kobala babalaka mwasi ofele te il faut boma Goliath loba amene ya bienga na yoka moye obala mobali ya itanga soyi ezate omade kolona mabala kokenda kobimisa ata na zamba makambo koya kaka Bible lobiki descendre de la montagne na kolemba nyonso wana yeba lembaka makambo te balobi azandenga moko lobi lelo libela na libela ozawa na tune ozawa yebisa ndeko aza peme na yo kala mingi te ozokama maloba na yo yebisa yeke lepre nyonso ezosila malade yango ezosila biteni nange ekozonga récupération ezosalama misapi ekozonga makolo ekozonga
Yonde okufe la kinga. Alléluia. Aujourd'hui récupérer biloko non on a santé aujourd'hui récupérer. Maman, yo yebi kwa nini na yena mama president na biso na papa ancien na biso ya makambo ya finance. Mikolo yo mwasi na nga azalaki awa te. Mama, na moni lo ko se badi ko changer na ko changer. Moi mwinde komi ya chocolat. Ndenge na yinda ki na komi tente. Kaka mikolo ya komi soki 2 semaines soki ni na moni moi santé peut récupérer. Tika nzamba récupérer santé na yo. Bawo bazo kanzo dali kwa nganda ba komona yo matamata. Moto moka zawa akolo kolobela nga amene ya bien ngana yo. Ngana yebi moto moko kala mingi te. Na sengi na yo yawe omema ngai mwana na yo. Oyebi moto koti. Na ngome wana yo asara kana ya mumbaya. Na sengi na yo lor mbongo. Ajalaka miyoto. Lele kom yawe. Ate kumaliso na koni. Leleo atikaro récupérer biloko nyonso misapio ekatana ko récupérer ba chance na yo ko récupérer makambo nyonso ko récupérer au nom de deuxième bona sukisa yo kanga na lobi ke première guérison moto yemo kaza responsable 2019 oyo na yebisi yo kozela moto te biso nyonso na kati na bitumba obondela trop mpona bato banda bakoma bien moto moko aza koyeba yo banda mpe kobunda mpona yo moko te. C'est possible. Pas passer lelo nga naza sénateur tuna ancien nanga mibale wana na kasi na yebisaki bino 2018 mwana mai na beti na changu non na 2011 na bimi 4e na bavoie individuelle na changu mais lokolo na jakanga moko indépendant mama bambale na sangisi biloko baye koleka nga bakamati nga bajidisi nga na mai ya njili go tala miyoyo mulai ngape na lobi na kanza kokoboma nga lokola bobomi nga ite na salika miyobo mwe eshifi na longoli yango toke 2018 na lobi nga na kotika te teti ba walokola eloko mosusu na kei na lobi changu na amo na krere te na mboka mama na sala yo msio mona politique bandika bazosala bongana bazosala politique lokola évangélisation de porte à porte bamboka na biso nyonso na siliza yango nye na ye kozonga wa squelette vivant baya ko proclamer le 24 janvier moi fois bopali na maye wo ya ba tifati baye toi aussi tu prends du déjeuner oui je viens prendre du déjeuner lero moko monika ponyoki na yo essentiel kaka bao ba moniko ba yebi ke nani akenda kuna nduba belo amen mama na kende élection ya Sénat na $2500 2000 oyo na 500 bazoluka $100,000 yo zokana na 2500 moto bobi na kana na ngai ka courage bana balobi pere ko tika na kei mais na kenda boy ba pasteur ba député ya mai ndombe ba yebisi ba na kotanga kombo ya bato te parce que nous sommes dans un lieu public ezana bato ba kenda na $500,000 pour appeler sa député moko $100
$100 000. Mosusu akei na $40 000, $35 000. Oyo akoma ba député balobi bambongo na bino wana nde yango ezongisima indombe si. Biso tokozwa bambongo ya bato awa te. Boleka bopesa moto na moto apesa discours devant l'assemblée. Tango ekomi discours na lobi oh mwana mali awa ici. Culture ya ba Congo na zana ngo ya bandu na zana ngo ya Equateur na zana ngo ya baluba na zana ngo na baswahili na zana ngo anglais na zolo mama na nyati biloko na ba expression mosusu elia yango te na mbrouiller bango ndenge mesi atiaka ba beta koyebe bango moko bagangi voilà notre sénateur na petit bonjour. Basala boy alongi na ye alongi na ye azali pauvre alongi na ye soki na banga kambongo mbe na tikala échec. Mama courage vie ya moto yo moko ndima ke oza semence ya nzambe et l'Éternel va accompagner la parole de Dieu. Dis amen ya bien ngana yo. C'est pourquoi la deuxième guérison Bible lobi ke azokota na mboka. Cette fois-ci, ezali sur na zamba te ekomi na mboka. Mais yoka po ya mboka ndenge zoza la passer, c'est très important. Il y a liboso première guérison, moto ye moko azo déclarer. Biki sangai. Deuxième guérison, ezali sur moto te. Ekomi disungi ya moto mosusu. C'est le maître qui vient parler au nom de son serviteur. Na vie qu'on néglige à kabatote. Ndana doka mwa ba Congolais ba doka nzakenga mwa fana zalaka na simplicité humilité na na humilité de na ondribe de bino. Na okoza bino mama na ka humilité te. Na sina comprendre que moto akosunga yo na vie oyebi ete. Ndenge boza soki 500 soki combien. Ndana kokanga bilongi na bino te. Mais bino kokangilongi nana. Mokolo komona ngana balabala na telemi. Yo zana mutuka, okotelemisa mutuka. Est-ce que ce n'est pas le pasteur moi foi? Nalobi oui c'est moi. Papa ozokenda wa. Nalobi na dokenda kongabi. Et toi tu vas où? En ville. Okamati benga na mutuka wo. Mbongo na ngana pesa ekomi économie na kubandila capital. Est-ce que vous comprenez? Biso kilti ya bato abandunu na ba Congo balobi zanga mbongo mezala na nini na ba. Moto ya kosalisa yo koyeba ye te. Akozala mwasi, akozala mobala, akozala mobola, akozala mozi. Moto abikizaka na mana na malade na ye. C'était une jeune fille esclave. Soki na vie na yo ozwaka bato na valeur te. Okokenda pe musika jamais. Yeba kozala bien na bato. Les jours du secours okoyeba ngoti. Biso pe na biso balobi nzeto yesungaka yo mokolo mpaka zelandaka yo. Babwakela kango te so ite basubela kango te. Maman, papa, mon frère, ma soeur, à tous à kitoko. Moi c'est nanga ke kosomba mafuta. Na yo ka ayebisi ka lobi chérie mafuta yango wana pakola. Na tani na mafuta. Na biya kana ayena. Na bipesa ka lobo. Bino mo kota. Makako na ngulu. Na tuliye mafuta ngozo pesa pongana koma ngulu lokola yo ubia na tika la makako na ndenge na ngala nga mafuta na yo wana mwana pakola ngo eza na boina yako za la fanta na koka esangani. Amen. Haleluya. Amen. Mama vi jwa moto nozo na nini na valeur papa moto akosalisa yo oyebi ete.
mosali wana tango azako sala azalaki na besoin ya mbongo mayebaki te ke likolo ya mbongo kosala musala malamu ekofuta yo bien. Mama musala na nzambo tozosalela quel que soit kotiolo yo bato bazotiola yo, Dieu ne nous fait jamais travailler bénévolement. Musala ya mpunda na zena moyi ezalaka te. Musala na musala ezana lifuti na yango. Et je suis convaincu, le Dieu que vous servez nuit et jour, a kotika binote. Et c'est mon tomonga zaba lobi amen. Yami sato ya suka. Soki otangi texte ya verset 14, okoyoka Yesu akei ye moko epai ya bokilo ya Pierre. Azokenda na ndako ya Pierre. Pierre pe mama bokilo azalaki kuna na kati. Sans que bayebisa ye que merci moyenge bene papa na nkolo na biso Yesu Christ pona tango kitoko pesi biso. Totiki lokumu nyonso epai na yo Nzambe pona yebi kosi oka kimba mitema ya bana na yo. O zalaki komimona kazanga tina ezala na misala ya molili ezala bokono nini oyo fami na ye balembi obandi ko préparer bango ke na makolo na Yesu guérison eza na yebi kosi obandi ko bikisa lobi ozosala lisusu ya bikamwa oko approcher oko pusa na moko na problème ezolelisa ye opesa ye ya parce que ezatango na ye esezo eza ya ye na ndimisa mete nzambe bolingo na yo ngolu na nkolo na biso Yesu lisuki molimo mosa kimia bikenda biumela bisala na moko na biso lelo lobi libera na kombo na Yesu amen.